Bomona makambo ezosalama, bato mingi bakufi, baza kozela bakotisa badossier na bango mpona recrutement. Nde neti baza kozela wana, bato misusu bazalaki na étouffement mpe ememi bango lilita. Nde na heure oyo bozomona bato misusu bakufi, bato misusu bakufi, bato bakufi mingi, bato bakufi mingi. Nde ezosala biso motema mpasi. Bozela, bokoyoka même makambo mama wa moko boye azosakola mpo na mwana na ye. Boyoka mama na biso nde azolela mwana na ye ake. Hey, ya Yves, ya Yves, 60 personnes bakufi, 60 bakufi en face. Namoni bango asise bakufi na CHU, sont morts, 60 personnes, 60 personnes. Mama moko anai na taxi, elle a commencé à pleurer, elle a dit: mwana ngai, ma fille, bakolo ebukami, 60 personnes sont décédées, 60 personnes, tout ça parce qu'on allait au recrutement général de l'armée de la police. 60 personnes bakufi, 60 personnes bakufi mpona recrutement général ya le travail au Congo. Namoni na CHU.